banengwa biso bekata mokoma lelo tutuki biso banzela biso misala tolobi ete tuka suna kilongo atata pona kokofisa kolanda etumana bango balomoke Kembo balomoke Kembo ona kituka banzala pande kiteleki nambo bamona Bika twasonga zola twasala kisalo mukati ya mpova ya siku ya batata mabungulendo balomoke Kembo ona kituka banzala pande kiteleki nambo bamona Bika twasonga zola twasala kisalo mukati ya mpova ya siku ya batata mabungulendo balongoke Kembo ona kituka banzala pande kiteleki nambo bamona Bika twasonga zola twasala kisalo mukati ya mpova ya siku ya batata mabungulendo mato de lisusu na batata pe banengwa na mokoma lelo na bazi masoso mokoma lelo ezali ete na mosala ya tata mokeli miso na biso etala kaka ya mosoli te kasi emona mpe ya molimo balongoke Kembo lisusu biso ete na mosala ya tata mokeli miso na biso emona kaka ya mosoli te kasi emona mpe ya molimo balongoke Kembo batono mingi nzoka nde biso bafutuka kati na eleko oyo toza be totangi siku mpe toyekoli siku oyo tolobaka ntango nyonso ezali mibeko oyo ekeli mokili mibeko ezali kotambwisa biso na kati ya mokili oyo toyekomona kovanda nzoka ta totangi siku otali biso eloko moko balobi ete tata mokeli nsima ya kokela mokili ya molimo ayokela mokili ezali ya mosuni kata akeli mokili ya mosuni akeli mokili ya mosuni na diversité na yango eli koloba na mokili ya mosuni akeli banyama na mokili ya mosuni akeli banzete akeli esobe akeli zamba mpe bongo na bongo nzoka na biloko toza mokili akelaki na mokili ya mosuni yango wana nde ezalaki représentation na ye na kati ya mokili oyo tozali nzoka ntango yakeli yango eloko na eloko ekelamu na ekelamu esengeli esala effort pour que ebatela existence na yango balomoke Kembo pour que eloko na eloko ebatela existence na yango esengeli eloko na eloko tata mokili akelaki esala reproduction nde tokomona nini na tata mokili akelaki nzete ya manga moko nzete ya manga wana esengeli ese reproduire ekoma ebele tata mokili akelaki matiti moko espèce moko na moko esengeli ese reproduire po ekoma ebele po ete ekobolonga kolute ekobona koyeba kaka na kozala na kati ya mokili oyo bakelaki yango balomoke nzoka lokola tata mokili akelaki mokili ya mosuni wana mokili oyo akele mokili ya mosuni mokili yango bakeli yango na équilibre eli koloba nini lokola akelaki banzete banzete oyo ezotravaille na kati ya équilibre na kati ya nature akeli bamatiti matiti mpe ezotravaille na kati ya équilibre akeli banyama ezotravaille na kati ya équilibre ezofonctionne ndenge nini lokola akelaki matiti akeli nyama oyo tobengi ba herbivore herbivore aliaka matiti mpona nini mpo soki herbivore azolia matiti te mokili mobeko tona nini etona zamba balomoke lokola akelaki herbivore aliaka matiti mpo esala équilibre na mokili oyo ye asalaki esika akelaki herbivore tata mokili akelaki mpe nyama moko oyo babengaki ye carnivore carnivore wana ye mpe mosala na ye aliaka baherbivore mpo soki atiki baherbivore baotuna mpe ebele baotonda bongo na mokili balomoke donc eloko na eloko na kati na équilibre tozose consommer moko na moko ndambu mpo tokeye équilibre na mokili oyo bongo toye bongo na kovanda akeli moto akolia matiti moto akolia mosuni moto akolia mbisi mpo soki moto olia biloko wana te biye wana ekose reproduire bongo mokili mobimba tokotonda tokozanga esika bongo mpe ya kovanda akeli mabele na mabele akeli atie équilibre mpo na kati ya mabele mpe akeli baniango bavandi mpe kuna baza kotoka mabele bakona mokolo akeli baniango baza na kati ya mabele mpo ntango yo okufi banyama wana balia nzoto na yo epola pour que nzoto na yo mpe ezonga mabele pour que équilibre ezala mpo soki nyama wana alie nzoto na yo te eyi koloba keno tokokufa mokili mobele tonda na solo ya libembe balomoke donc tata mokeli azalaki prévoyant to akelaki mokili na ye asalaki bacalcule na ye ezalaki exact mpona kofaire fonctionner mokili oyo akelaki nzoka nde na mokili oyo akeli eza na banyama ya kanda eza na banyama mosusu baliaka matiti donc sikoyo nde nzoka so lelo toke na zamba tomona ndakisa baherbivore oyo totangi tomona bacarnivore tomoni nzoka lion na kati ya zamba ye azojoue mpe rôle na kati ya espace oyo batie ye to na kati ya environnement batie ye taba to antilope ye mpe azojoue rôle na kati ya espace oyo batie ye eyi koloba nini lion oyo batie na kati ya zamba rôle na ye olie kaka aliaka bamisuli to aliaka bandeko ne banyama azojoue mpe rôle ya kobatela environnement to mpe espèce to mpe zamba wana yango tobengaki ye le roi de la forêt pamba te ye
rôle na ezali mpona kobatela kokengela zamba nde rôle na ye azojouer lokola azali mokengeli mpe mobateli ya zamba nde kasi mpona kovivre na ye mpo avivre akolia kaka bino kaka bakengela kana aza kolia bino mpona kopreserve mpe kozala balo moke balo moke alelo kuvamu nguya fumukimbango donc lion azojouer rôle na ye est-ce que azojouer rôle na ye kasi azali mpe mobateli mpe mokengeli ya espèce na ye zoka pe na lion pe na kati ya mokili yango mpe balion bazali mpe kobundana na kati ya mokili yango mpe balion bazali mpe na hiérarchie oyo bango bazali mpe kotosa to mpe korespecte parce que lelo so toke na mokili ya balion tozomona bagrand guerrier ya balion eza balion ya banengo tobengi balion parce que balion bango nde devant la proie balembaka te bango nde bagrand guerrier oyo balandaka proie kolika kutu na balion parce que lion soki abandi kolanda eloko lion otelema te parce que tata mokela kemba bapesi bango lolenge wana pour que bango mpe babundaka mpona bazala kaka bapréserve existence na bango nzoka nde biso mpe lelo c'est le même principe oyo tata mokela tie mpona kokanza to mpe mpona kozala na biso mpe bato ntango biso mpe tozali mpe bato na kati ya bato oyo tozali bato ya balolenge na balolenge na balolenge oyo tokovanda na kati ya mokili ya mosuni na mokili oyo tovandi tozali milimo ya ebele ya lolenge na lolenge kasi molimo na molimo na rôle na ye oyo tata mokeli atindeli ye na kati ya mokili oyo ya mosuni balo moke yango wana tata mokeli esika biso bayindo tobungaki nzela epo mpona kobikisa siko bayindo aponaki mpe milimo nini esengeli kokende mpona kobikisa bayindo aponaki n'importe quel molimo te mpona kobikisa bayindo tata mokeli akendaka mpona molimo ya ntaba te mpona kobikisa bayindo tata mokeli akendaka mpona molimo moselekete te akendaka mpona molimo afumi te mpo so apona molimo ya ntaba lia olia ye so apona molimo moselekete ndeka olia ye so apona molimo afumi nyamba olia ta ye aponi molimo oyo aza ndenge moko na ya lion oyo ntango akoya esengeli abangisa baye bazali nzinga balo moke alelo uvamu oya fumukimbango donc aponeli bino molimo aza lokola ya lion oyo atiaki bino na kati ya mokili ya mosuni na bino bato po ete molimo wana aya na rôle nini molimo wana aya mpo abundela bino baye koza lolenge moko na ye abunda etumba po ete alongola bino na kokoso alongola bino na pasi oyo bozali na yango ndenge lolenge moko fumukusa olaki eloko moko vome kobanga chasseur ke kobanga lion pour que chasseur aye na zamba chasseur ezakoluka koboma lion mais kasi akoluka te koboma taba to antilope mais kasi nzoka nde na kati ya mokili oyo tozali na lion azali mpona kobatela biso oyo tozofanda na ye ataka kolia mais azali nana mpona kobatela biso mais oyo azali danger mpona chasseur ezali nani eza lion parce que soki tovandi 300 antilope na 2 lion soki chasseur aye 300 antilope bakobangisa ye te 2 lion wana nde bakobangisa ye akomana no 2 lion wana simasatake na bino balomoke 400 antilope oyo bozali bozoconstitue danger moko te mpo na ye mais 2 lion to lion moko wana ye nde danger mpo na ye mpo lion wana akopanza ye akopasola ye lolenge moko mpe na biso bayele na mokili ya mosuni tata mokeli mpona kolonga biso na mpasi tozali na yango akoteya biso moko mais moko wana akozala bokasi lokola ya lion oyo akotelema mpo aya asunga alamusa pour que abatela pour que aprotéger biso espèce na ye balomoke nzoka nde balobi boye na mosala ya tata mokeli kasi nzoka nde miso na biso etalaka mingi ya mosuni te kasi etalaka mpe ya molimo nzoka tokomona ete eloko na mokili ya mosuni ezojoue rôle na yango eloko nyonso ezojoue rôle na yango rôle nzete azojoue nde mosala oyo tata mokeli apesaki ye rôle matiti azojoue nde mosala tata mokeli apesaki ye espèce na espèce azojoue mosala asala mosala oyo tata mokeli apesaki ye donc même mpona kose reproduire tata mokeli autilisaki bandeke autilize bango mpona alie mbuma na eteni oyo azwi mbuma wana akimi nango mbango ake akoti kote mosusu nzete wana eboti autilize banani banzoyi nzoyi aye azwi soki stigmate na fleur oyo ake afekonde baetamine na fleur mosusu donc mpona kokrenga na équilibre wana nzoka mpe na mokili oyo mpe tovandi lolenge moko pamba te eloko na mosala na yango moto na moto mpe na mosala na ye balomoke yango ntango toye na mokili oyo moto na moto senga asala mosala mpona alakisa abimisa botata mokeli oyo evandi kati na ye botata mokeli oyo awutalaki na mokili ya molimo yango nzete abimisi botata mokeli akobota nzete
akobota manga lokola ye manga ya liboso yango soso abisi botata mokili akobota soso lokola ye soso ya yango yango wana mbwa nyonso akobisa botata mokili na ye mais nzokande botata mokili tozolobela so na biso bato ezali botata mokili te ya lelongi na biso ya libanda ezali botata mokili ya olenge na biso ya kati pamba te lelo biso bayindo tobungisi botata mokili po ezali kokonekte biso na mokili ya molimo lokola tokati contact wana botata mokili ekufi kati na biso nde bongo tokomi kokovivre le contraire ya tata mokeli pamba te bato so babosi tata mokeli balobi ete bato na bakota na libabe bato na bakota na boumbu nde tokobona eleko ya pasi loko tobengisi kona eleko ya pasi tata mokeli mpona koloba biso na pasi tata mokeli so akanisi mpe biso mpe bato adisi mpe batindami baya baloba biso na pasi nzokande batindami oyo atindi bangona nde baza siko lokola balion na biso oyo tata mokeli atelemisi mpona baya kobunda mpona cause na biso balongokeli banda bayina bakota na pasi balion nyonso tata mokeli baye kotinda batigre nyonso baye kotinda bazalaki kodéranger chasseur ata matali abia tigre moko atelemi wana tigre atelemi wana akoampeshe ngai na atake bameme na ngai tigre atelemi wana akoampeshe ngai nazo komengo na ngai yango wana alimbisaki bango te banda na yaki pavita banda ya vita kanga banda na nemusiri banda na mbuta machwa na fumukimbangu pe bongo na bongo chasseur na biso sai kama musala ya kuatake pe ya kuguma na susi nini na susi kaka moko po ete ngai ndako bakolia kaka babibwele na ngai po ete ngai ndako kaka koexploite babibwele na ngai po ete ngai ndako kaka kosala oyo ngai na ningi na bato oyo balongoke alelo moto uvamo moto tia oya fumukambango alors lokola batigre wana lokola balion wana bazalaki bongo batake babomaki bango nde balion wana mpe bakufaki te botalaki batiaki baprogéniture na bango ezali bongo kaka na kokoba bongo lelo biso mpe balion tosi kotelema elongo na fumukusu mpona kokila susu likola koso moyini balongoke sokande lelo fumukusu atelemi lokola lion ya munene oyo aye mpona kobundela bayindo mais lokola ya atelemi lokola lion na bazi lion akobota ntaba te lion akobota meme te ye mpe na otour na ye abandi kobota balion oyo bazali lolenge moko na ye balion akotami mpo baya na kati na etumba basalelaki lion na bango basalela lolenge na bango ya kilion mpona koprotege esobe mpona koprotege lopango na biso balongoke lelo bavutuka biso zali lelo bavutuka pamba te tozali milimo oyo tata mokeli atindaki oyo tata mokeli aponaki kolandela bilemo kolandela mosala ya moko na moko oyo kovanda na mokili ya mosuni mpo toprotege mabele mpo toprotege territoire mpo toprotege esika oyo bapeselaki biso yango wana babengi biso lelo bakimbaliste to bazola na matama ya fumukima mpo bate fumukimango yende mobikisi na biso yende oyo incarne ngala biso lolenge oyo c'est bon to bundela etumba oyo tozana lelo tozana fumukusu oyo atelemi lokola ye atelemi azopesa biso lolenge na ye lokola ye atelemi azotransmettre biso lolenge na ye nde na bongo moko na bongo esika kozala akomema kaka ezaleli akomema kaka lolenge ya kilion na ye na esika so ya kokende esika ya kobekelu na kovanda balongoke nde esika tomituna sikoyo motuna ngai mobundi ngai mopunami tango mosusu nazoyeba role na ngai te tango mosusu nazoyeba te tina nde onga na ponami na etumba oyo mais eske ya solo nazali kolakisa mpe kilion oyo nga nazaleli eske ya solo nazali mpe kosala mpe mosala oyo nga baponelaki nga eske ya solo nazali mpenza kosala mpe ningisi oyo ezali tina oyo nalongwaki na mokili ya molimo mpona koya kopanda na kati ya mokili ya mosuni nzokande bonimisi ntango tolongwa mokili ya molimo tolongwa na etinda toyena mokili ya mosuni par hasard te moko na moko na etinda ya nani ya tata mokili apesi yo etinda alobi kende na mokili ya mosuni okosala mosala na yo pembeni ya fumukusu okosala mosala na ye pembeni ya bangunza okosala mosala na yo pembeni ya bayebanso oyo baye kobundela lobiko ya lokoso moyini soki yo oye kosala mosala pembeni na bango pamba te yo mpe ozali moko lokola bango yo mpe ozali moko molimo oyo obundelaka sango oyo bandakala ntango nyonso barevolution yaka na mokili ya mosuni ya bayindo tozali ensemble ya milimo oyo totelema oyo totelemaka chaque période ya histoire mpona koya kobundela mabeli na biso nde sikoyo lelo 2018 ebeteli biso na porte yango tokutani biso mokongo lelo ntango mosusu tokotomituna sikoyo motuna moko na moko esika tozali
tant que vous allez voyez le rôle na biso na kati ya mokili oyo tozali na yango. Tant que vous allez ce que comprendre. Est-ce que tu sais réellement koyeba nini oyo toyeba ko incarner na kati ya eleko tozali? Comme tu na mutuna, est-ce que on a pas est-ce que réellement na jouer le rôle na ngai na ndenge sengeli? Balo moke. Balo moke. Biso toye etumba. Eleko toye etumba. Etumba toye nango toye ko bunda sengeli. Ba o waze kotala biso bakotikela biso to bunda yango na facilité parce que to bengi yango déjà etumba ili ko ba keza facilité ndoka siko yo kati na etumba ezo la na lulingi ezo la ba stratégie auto koluma na etumba nde batuni biso botuna na etumba auto eko sala miso na biso etala kaka ya mosolité kasi etala ka pe ya molimo ngai mobundi tango na vanda kasikoyo lokola mobunami lokola motinami ya pemba kaluma miso na ngata motalaka emona kape tango na zele kotala etumba oyo apoko na ngana etumba oyo na komema nini to zele kotala etumba oyo nini oyo ngana zali kosala mokolo na ezaleli na ngai ya kilion parce que tozali ba lion parce que so te fote bango biso tozali ba lion oyo toye etumba ya lokolo poso moinde biso to kobikisa baindo nefeli de komo la fois dernière tant tout à la match tout à la sport na TV so tout à la match à football ezaka 11 joueurs 11 joueurs na terrain plus misu bazalaka wana réserve 11 joueurs bazalaka na terrain wana bango nde bamemi espoir ya tout un peuple espoir ya nation mebali na 11 joueurs wana to totalaka match ntango osepelaka tosepeli parce que 11 wana bamarke toyoka pasi parce que 11 wana nde baéchoué parce que 11 wana baéchoué esali yo pasi parce que 11 wana bamarke tosepelaki nde biso mpe ba 11 wana oyo totamokela poni oyo tozoconstitue équipe na ye ya football oyo esengeli tojouer rôle oyo esengeli moko na moko asala mosala na ye pour ke tolonga pamba te lobiko ya baindo bakobika na nombre te kasi baindo bakobika na effort balongo te baindo bakobika na nombre te soki tozosela baindo babika tokoma 1 million de bafutuka tozomikosa soki tozosela baindo babika ifo tokoma ifo kilongo oyeba na kotonda tozomikosa kasi baindo bakobika na effort parce que la race de terrain en football ils ont un nombre limité ils ont un terrain mais effort on va fournir des hommes en victoire na mabu na bango ceux qui battent ça le football ne vont pas na négligence bango pour organiser bakopola ce que biso ceux qui to poli na etumba oyo to kotala sikoyo na stade esika to vandi ba baza kotala biso so na biso za bongo ni balomoke alelo moto tuvamu moto tia ya fukimbango lobi tu connais la film tu connais qui lobi bon lobi ça va être un film était ko silikela ngate luka ngolo eta la film nao quand on la film lobi ya Black Panther na kanyi mati ya mibale na kata film wana eza ki royaume wana kata royaume wana eza na ndeko ba ba mai te ndeko ba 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 na royaume wana roi moko aye aboto libokonzi na royaume wana tant aboto libokonzi e ko sala soki non peuple alinga kima entourage à mokozi ba kima ba bito kima parce que ya konyoko la biso ba yesu pas général bona yesu to kenena yo général ya bisi bango ngai na bundelaka bokonzi ya mboka oyo ngai na yete pona tala mutu ngai na yewa wana bana awa parce que ngai na bundelaka bokonzi ya mboka oyo tala ki lo ba wana kati simukusu balo moke yembo nakati fumukusu na mituni est-ce que maman oyo alakaki fumukusu na TV est-ce que maman oyo asolaki na fumukusu na téléphone te parce que fumukusu na bakina émission moko dernière on va tuna une question alors bingai kusu nkiambu na bundelaka bokonzi ya kumu biso baindo tango tokotala film wana tango tokolanda film wana malobane ko interpeller biso nini donc moi si on a vu ngai pona mboka na oyo e bonga oyo ya ngoma la kokufela atikali fidèle tina suba yetu balongo ke so ki batali film wana ezana tele musula sepela kinda yango nema bonga boya zaki wala mobali zaki traite kaka moi si yango na suka bakutena mobali na ye azuni lance nyabo mobali na tunye est-ce que ça peut ya obomanga alors bi pona intérêt ya mboka oyo na kokuma balongo ke alors pona intérêt ya royaume na nga oyo ngai na kokuma yo eza mateya donc tala niveau oyo moto akomeli ntango na tele wana kasi ya kimpavi balongo ke balongo ke alelo na kasi ya kipavita
qui peuvent te ya moto, batie moto ba pelisi, atalisi mate, atalabi pour intérêt à baindo, na kokota na moto, balo moke. Tamo musa que bisope, toza capable ya kosala ya kobimisa maloba ya lolenge wana pone tout moto ekobudi. Tout miso na biso evandi, etala kaka ba beauté na biso, etala kaka ba forme na biso. Soka etumba otozali, et c'est tokende au-delà ya otozomona, tokende sur la dimension spirituelle na yango. Na tamo nyonso baloko balobi, tosi topusani na etumba. Tokomene eleko ya suka ya etumba. Temoso fungusa lobi, totala bilembo bia bileko bia ntango, les signes de temps. Fungusa lobi, mama soka yiko bota, douleur ya enfantement salaka. Mama bota na esengote, mama lelaka pasi. Zoka tama la pasi ezali pamba te mikolo tikali muke po amona esengo amona mwana yo kokani na mbunzu na ye amona mwana kokani na mwindi lokola ye amona mwana yo kokani na ye baloke kembo alelo moto biso pele lo baindo to komi na mongalo lokola ndema kembo to komi kozela baindo ko mona kobika douleur ya enfantement sali baindo pasi ekoti na baindo fumukusu mongo ya baindo a telemi abeleli ayebisi baindo ete tokomi na porte tokomi na porte tango mosusu baindo esika basosola baindo banali pungi baindo bakotaki na distraction pona nini pamba te chasseur ayebi ete bae oyo bakomi na esika ya kobiela chasseur asali nini chasseur abandi kobrouiller bapiste pour ete yo moko moindo okoma traître okoma ennemi ya lobiko na yo balo moke Kembo alelo moto vamu moto tia oya fumu ezala kawa moko na moko mituna esika nga nazali lokola lion eske nazali kobunda nazali kotalisa nazali kolakisa pena lolenge na ngai ya kilion zoka natali film wana lobi na lobi titre na mozaki Black Panther Panther eza babenga félin banyama ya kanda balomoke imbo so tele pena film wana bieza message na biso donc film wana pena biso ne ba Black Panther bachala wana tumonaki ya muluba na biteke mkovoa bainda ozala muluba chala wana za muluba kembo polisi na biteke ozala muluba mais chala wana oya boye o benga la Black Panther ndele koto pour que biso nde bayindo kobika na effort na biso bayindo kobika na musala na biso bayindo kobika na parce que biso nde to memi charge wana est-ce que to mi charge ya lobiko ya bayindo nde to bosani mokili oto uti nde to kaboni na mokili oto uti nde to pesi mokili oto uti envoir to lobi to koti na mokili komona ngo lobiko ya bayindo etumba oto koti so ebandi na ba caprice na ngo etumba oto koti so ebandi na ba invite na yango etumba oto koti ebandi na ba réalité parce que kozala facilité tant miso na ezali kotala na kati na etumba miso na emonaka balomoke etumba tozali kota kobunda et partie spirituelle na yango ezali totala etumba o plus na eteni ya molimo pamba te mokolo na mokolo balongo bazotalisa biso babi tokomi na porte kasi biso elonga na biso tokozwa yango na effort na bino parce que mpemba kalunga yaki mpavita fumukiba mumuta macho esika bavandi baozela biso tokanga maboko kasi baozela nde biso moko na biso a fournir effort moko na biso abimisa énergie moko na biso asala pe abakisa pe libanga na ye na kati ya etumba oyo balomoke en français que chacun de nous puisse apporter sa pierre à la construction de l'édifice donc etumba ezali ngwana yo pe sengeli o apporter pierre na kati ya édifice oyo mais oyete lokola spectateur parce que lion atalaka te ntango balandaka nyama basangani bango nyonso batie effort moko babandi kolanda gibier na bango ntango bakangi ye basepeli mais ntango bakangaka mpe ye etala lion bien lion mpe abimaka abandi mpe kobundisa su lion pukabotola ye eloko wana balomoke na français balobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas esele totala maeza zinga na biso poto sosola bomoi oyo biso to réellement koincarner na mokili oyo ya mosuni balomoke otiki moko na moko atiki bomoi na ye
biso toyebi tozali na babomo na biso tokabwe na bomo ya tokati babomo wana tola nimi kola na fumuki mbangu ngolo mona so yale makudima na zelefa ne moila tu penses vraiment la comme l'autre là qui tambala pour la bager et ça la passe biloba wana obina tiki bina na ko bina qui tambala non ngi ko la pêche sko tali que non mutati ki bina bomo ine wana ya ba mesh bomo ine wana ya kolata ba kabela ba fili bomo ine kolata ba kabela ba kufa tikango animi ko taki tambala balo moke pona ko pesa lo kumu na moindo animi ko tamo pona ko pesa lo kumu na kisafika pona ko pesa lo kumu na yabo na bakoko na biso na pema ko esika bazali babi bana biso bazunzela bana biso bazosala otolinga bana na biso babumi nzela te balani makambe na biso balo moke kitambala wana ezala pena bizaleli kitambala wana ezala pena kati ya lolenge na yo ya mokolo na mokolo na mokolo kitambala wana epesa pe biso posa tolanda yo ezala te kaka toluli yo nde wakita pe biso kitoko apres bizaleli lokola ndoki te balo moke balelo ofamu kitambala wana otolati toblati opona kopesa lokumu na bokoko na biso kitambala wana tolata yango na mitema na biso tolata yango na bizaleli na biso tolata yango na lolenge na biso ya mokolo na mokolo pamba te sikolobi boye tobosana mokili oyo touti tokaba mbeka parce que mokili oyo touti yango nde ekaboli biso na tata mokeli pona nini tant tozalaki bamu yesu pona nini na mokili wana tozalaki na bafacilité nyonso ata kilongo ezalaki soki soki batiaki yango ata batiaka yango na sergi préfecture tongaki tokende balomoke tozala toyeba te tokokende baeglise na baputu tobanda kolanda baeglise ntina bakoin nyonso mais parce que komi vuvamu baraison kilikili ekomi ka ere ya lobiko na poso moindo baraison balomoke baraison etondi nzoka yo na mokili ya mosuni oyelaki baraison yo na mokili oyo oyekoya estce oyebi oyo no na kati ya mokili oyo po soki réellement oyebi ke yo ozali lion oyebi réellement ke yo ozali nkoi oyo tata mokili atie espoir na ye kati na yo tata ndengwa yo kozala raison te okolakisa lolenga na oyo ya kilion mpo na kobokisa mosala oyo balomoke nini barese komi kaka mpo na mosala ya balongo pona ninga na musala balongo nde ba réseau comme nde musala ezalaka nde mukolo ba supplémentaire ezalaka na musala nde mukolo na médecin ezalaka na rendez-vous nde mukolo na kaone moila nazala rendez-vous te tata tenengo en tant que mobunya mpe makalunga lokola tozala kinongo samedi rendez-vous nyonso boya yango ingeta obunza musala balongo boya yango loba ko ezaka bona ba ya fumuki kimbangu kembo apeza sama tanga te c'est pas tout ça sérieux où ils ont ça la balongo il faut te passer la direction pour ça et ça dit que pour la que musala balongo lakini utala moi chemise mon la takati na chena nzoto et ça on musala balongo babi le la toté ça la peto ngeta balongo ki kembo ufamu ozuli tabala na ocheka na mutu no soki loko nini te kama mo bien tolula Kembo moto ingeta ezete faut ezete lo soto te ani te makamoto comprendre ngo bien te il faut te il faut se rappeler bizaleli eza bongo ezate ke pona pose pala ke vous va mosuka tikono la la raponyo tena nzoto ba na fama ba mo lolena na moleto sala na ngote te tata mais soto mo na nzela to mono ke to mono te kelebe ko sopso le olinga yoji songa yoji affaire ingeta kembo moto ya yoji osombi ya share ya yo ya fête ya share ya fumuki mbako ko somba ya 5 euros ataka na gare du nord te kelebe ko somba pe ya bien ya ko kilombo kembo moto sonde to pesa lokumu na sango na biso esengali to pesa bandeko na biso posa ya mwana etumba otozali
Tout le monde a caractère autre c'est pour mon mukila musunami sunamiso quand on a plus apport spirituel et tout pour ceux qui te relèvent à l'étumba oyo faut mukima à la division ma pamboli à cette génération faut beaucoup se passer qu'on souffre à 3 ça 16 générations fois 3 ça te fait 39 ça dit 3900 ans une génération égale 100 ans balo moké Kembo donc faut mukima à la division 16 générations faut beaucoup sur la division qui bolongi 3 générations et 9 fois 3 16 générations fois 3. Donc, tu as les au Kini. Tu as les au Kini. Pour l'année, car celui qui est et si tu as les manettes, tu vas chaque jour, en tant que Mokundi, dans les 1000 lots, tu vas faire l'école finale. Non, soit. Quand le mois, tu as l'honneur au 5 parcours dans le mouvement. Vous savez combien 10 ans. On va l'école finale, on va soit. On va dire pendant quelques temps. Ce que c'est 2 mois. Ce qui paye 5 ans, c'est le 5 ans. Ça la calcule après 5 ans. Ballon ok. Que bon! Lélo. Moto! Si la etumba oyo, pemba balo oyo inayote. Ako récompenser on effort oyo sala kiti mukolo voezaki. Siko soki effort on tant on est coquille. Siko batali siko et après. Pour telle siko bon monayo et après ballon ok. Que bon! Très attention à son engagement ton numéro bunda. Tout ça la très attention à Tumato Kobunda. Parce que Tumato Kobunda est l'homme et Tumaya peuple. Et c'est Tumaya bateau. Milimo ya bateau, c'est les formes na biso. Et c'est tout ça là. Et c'est tout ça là Tumba. Oh, il y a autre temps que la pona qui manque na biso. Il y a la famille na ba maman abinoté, il y a na abinoté, batele misaka yo, poyo ndenkoi. Balo moké. Kembo. Poyo ndenkoi. Maman abinoté na pano bazo antilope, muso azana eta muso azana meme. Balo moké. Kembo. Yonkoi. Pour y être dans la mbinzo. Ingeta. Tout ça la rôle moko te na mukilo wa musu. Tout ça la rôle moko te. Tant que te na maka te ba buni photo beta ba tolo. Tolo ba ke biso tout ça la rôle moko te na mukilo parce que biso fumukimbangu pemba kalunga ba che espoir na ba we pa na biso. Ingeta. So que biso to salite ba ni ba bikate. Ingeta. Donc tata mo ke la che espoir ne pa na biso ya mo moko na moko sikazali et c'est là dans la fière. Ingeta. Et c'est lui asalamu salamu. Et c'est lui abakisa libanga na ela kati ya tumba oyo. Tomi tala la kibolenga na bisote. Soki bayaki bazaki capable de repérer sa vie na bango. Etiki na moto. Soki fumuki ba tala ki bomo nya bosa li bana na ye. A quelle prison ya 30 ans. Yo biso na le goto bitala pedelo oni to sala le ki kosika na moto. Biso lo oni to sala le ki kosika na moto. Biso lo oni to sala o fumuki ba sala ki. Tout le monde a les kiwanate. Donc, vous avez la souci à la mort. Il y a Kusala, Moussala et Abatou. Moussala et Tata Mokilo et Pissibiso. Mais le point, c'est que Moussala et Molimo. Top Sera Rangouya na Bango. L'Issumi na Bango na Molimo et Yaka. Et Sumabiso et Kamabiso. Balo Moké. Kembo. Total à Kayamote na nombre Otozali. Mais total à Kayamote na effort. Otozali ko fournir. Total à Kayamote na énergie. Otozali ko fournir. Avant de faire la vidéo, on a dit tout la tête, on va foutre que belle à Facebook. Ingeta, on va foutre que belle. On va pas la partage. Oh, ce qu'on va foutre à nous, on va partager la vidéo, on va se mettre point. Mais on va foutre on va Facebook. On va la publier, on va JB, on va Wera, on va photo les total. Mais ma camouya Tina, vous publier pourquoi? Donc c'est que ma camouya on va se faire. Alors ça, t'as des minutes. Donc en tant que babundi, et c'est tous associés bisognos sur la cause moko balo moké. Parce que cause moko là, il y a moins de compensation le but comme Indo. Parce que ceux qui n'engagent pas cette vidéo moko, vidéo là c'est